Donc mbote trop na bandeko nyonso libanda tokini Luanda nasi bomona. Donc Carrefour des Stars, comprendre yango oyo nde makambo. C'est pas le koko belge, donc acteur moko mingimingi toloba ebele te. Napesi kaka mbote na ngai epai ya Florida Kenya, mama na Kimberly na Paris. Donc film yango wana, bokotakota, bos'abonner mpena na Carrefour Star. Bokoti, bomona bafilm ya sika eza ebele. Bokota, botala, bomona mpena koko belge oyo bolingaka ye yo, acteur ya mama vie ya mama molakisi, mama mander. Ozomona donc baujana ujana, baujana. Donc yoyebi kaka, bokota, botala kua. Nabosani mpe te, so natali su mosika na États-Unis, namoni mpena Jona, Jona oti obota mwana bebe. Soki natali na Paris wana, namoni Dadi Machuda Mandangi Kuyu, esala biso mpe bien. Donc Jojo Matuila mode wa manaki oyo na Brésil wana, ve nanga sebo bula, tala bahistoire yango wana kitoko nele. Os'abonner massivement à Carrefour de Star, Mimi Alem, yango nde makambo. Toujours, toujours display image en général etumba ministre de rancune, plus 243 85 85 833 58. Benga ngai bien. Napesi mbote na Barbi la grande, Pamela Mosasa Nzamba, bamama Cosa Nostra, maison da kotela mare na ngai na kati ya Liverpool, tokos. Bonjour na baoyo nyonso nalingaka, oyo bomona oyo babenge mikolo. Botuna nani ujana sersi mwasi aboya kaleso, aboya soutien. Botaka na ye kolonga bapapa na baséjour de mort. Mibali to mikolo tobenga bango batioka, bamama otu bakola tobenga bango bamanjoli coco na ndeninga na bino bongo. En tout cas, naosenga pardon, bos'abonner massivement na film oyo tosaleli bino na site na biso tolingaka mingi, Carrefour de Star. Lokwa Mimi Alemba, mwasi nalingaka mingi, kitoko oyo natalaka esu, natali su, namoni Françoise Elka. So napuse su pembeni, namoni susu tuna nani eba nalingaki, nabengaki lokwa mokera tasi papa Herve Ferre Gola, namoni Lili Mbui, namoni Ivete Mbia Zanuti. Nde nalelaka bino, natalaka ngai na bino bongo. Mashe ezwanga, tobina tioka, tobina joli coco, tobina tioka ngai na bino bongo. En tout cas, napesi Dimitri Mbote, réalisateur ya makasi, moto azwi nga na ndenge moko oyo na ndimi ata kozwanga bongo. Tobina tioka, tobina manjoli coco, bai nalingaka bino mingi. Bonsoir, bana Paris, bana tout Europe mobimba. Donc, bos'abonner massivement na Carrefour des Stars epai ya Mimi Alemba. Donc, so natali bien, napesi bambote na ngai epai ya Ange Tola, babi mwasi ya patron, le big boss Bernard Tola. Napesi ve na ngai Kabasele Selio, napesi Oscar na Bins, donc Emmanuel Mapumba, Francis Cavali na Mbomba, famille Kenene mobimba mbote et ma maman chérie que j'aime beaucoup, Lissi Malela. Mon numéro de téléphone, c'est plus 243 82 43 095 02, plus 243 82 43 095 02. Big up. Bonjour, bonsoir. Balobi Carrefour des Stars, Mimi Alemba, ye nde makambo. Bos'abonner ndenge boyambaka baya na biso, nde biso mpe barote toye vedi toza wana. Vraiment, Carrefour des Stars ya yango nde makambo. Mimi Alemba, bagros bisous na maître Blaise Ngoma na Paris, Afi Ngoma na Paris, Eric Bola na États-Unis, bato mosusu wa bye bye. Merci beaucoup. Balobi bozalazala toujours ebele na Carrefour de Star chez Mimi Alemba, hein? Bos'abonner massivement mpo bodécouvrir biso bastar na bino oyo toza na toujours mpona osala bino babien. Na profite na occasion oyo mpona kopesa merci na baoyo yanga mpe bambote ebele na Stéphanie Kiela, babi mama na bebe Eliele, motema ya Marco Makobo. Nabosani yo te, RG. Namoni kuna ye moko Mobutu, yaya mobali Levi Seloleka, l'homme à la taille de Jésus, babi ye nde makambo. En tout cas, un grand merci à toi. Napesi su mbote na RG Otenga, RG Otenga na Sadam Ndala. En tout cas, bambote na bino bisika bozali. Ai, babi balali Carrefour de Star, yango nde makambo. Ya ye moko ye mei Mimi Alemba, ngai nabengaka yo la patrona. Bato azala lisumu. En tout cas, bos'abonner massivement na Carrefour des Stars, Carrefour des Stars. En tout cas, kuna nde bodécouvrir bastar. tout bolukaka na Congo. En tout cas, ba star tout bolukaka, c'est ba star tout bolukaka. Junior de la sagesse, grand gole na Angola. En tout cas, yo na baki yo nde awa na kufi. En tout cas, notre réalisateur privé, ye nabengaki personnel privé na nga. En tout cas, Dimitri Bongani Ballon d'Or, bo s'abonner na Carrefour de Star pour découvrir biso. Merci. Non, mwana siliki. Mwana siliki vraiment. Boyo oyebi te vraiment. Ah. Anniversaire ya mwana eza lobi. Ah, omoni. Non, alali. Na ntongo nauti otambusa ye nakoti ye supermarché ayabaki aa na besoin olia pizza na commande na opoeta ezoya mais namoni mpe alali tellement azali na besoin kosaka na journal lelo donc nazalaki tellement fatigué vraiment. Oui, ayebi ke papa alingaka ye mais il faut yele cadeau parce que lobo ozala te ebi nga na oponele cadeau kasi. Ah. Non chérie, je t'aime beaucoup. Sikoyo oyebisa nga lobi nabengaka bando oyambaka tozalaki ya nini elakisi oprouve nga ja nga na ndako nokewa mpongo mwana lelo aderange atambusi nga tellement natamboli trop nakomi vraiment fatigué ye kuta alali na sokola alali na kaka na ujana. D'accord, je t'aime beaucoup, je t'aime beaucoup bébé. C'est bon, merci. Kosekisaka nga te, kosekisaka nga te, nayebisaka kosekisaka nga te. Siko anniversaire mwana, bon anniversaire nango osali yango. Non, non, comprendre anniversaire moto osala yango papa na ye. So nabimisaki eza mbongo papa na ye. Pome eza. Olobaka bien. Makopi fo olobaka bien. Biso mibale topesi mwana na biso mibale. Oyebi yango te. Soki mwana oganye bomengo nyonso ka yo moko est-ce que ezalaka na ndeni? Eh, yo ozo rêver, ozo lala, ozo comprendre te. Yaya, moi moi c'est faut azwa misu ga, faut azwa misu ga yaya. Nani? Mais nabia mwana na biso mibale te. Après? Eh yo zo baba c'est l'anniversaire. Bon ngai do c'est l'anniversaire. Oso sombi nga de eloko moko ya mutu atilo moko ya ya oyo babenga yango impressionnable. Ozena oloba trop ete so apeso mutu koko okumba te oyebi okumba te oyekola te na vie na yo. Ebo boy Ozala chauffeur. boye. Ebo boy chauffeur bazwaki ndeni. Donc eloko yo omoni eloko yo mpenza obotama ozalaka olalola moko okomi pede. Mpesi Oyekola te eloko na moko kati ya te. lopango oyebi te nazonga mobali na beta. Oh non, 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 laisse ma fille. Laisse ma fille. Allez, viens. Allez, descends. Allez, attention. Demande-moi quoi. Nakundi yo awa oyebi te nakundi kaka je demande pas puis je rentre directement. Naye kotala moto te. Et tu sais moto na vie mpo nazala na sens il faut aluka azwi sikoyo nazwaki nazalaki komanke eloko moko eloko oyo yo lelo opesi nga oyo ma fille chérie. Donc soki nazomona ye boye nazondima te eza nga Rolls Chancelier aboteli nga mwana kitoko boye. Naza naza nami na moko azala na Canada, mama Luna na Canada, mwasi ya mondele, appartement oyo ezalaki ya ye. Et puis azalaki mwana ba difficulté moko boye, atekelaki nga yango. Ndenge atekelaki nga yango natali boye nakotia yango na kombo nani, na kombo nani, je demande pardon, natia yango na kombo mwana na ngai ya mwasi que j'aime Ah bien bon? tellement. Oh mon Dieu. Ma fille chérie que j'aime, natia yango na kombo na ye. Et puis nde eza boye, allez. Ouais. Bato bazali awa bazofutela, mais tu fais du mois. Bako se débarrasser déjà awa. Yaka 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 na oh, mon bébé. Allez. Hey papa, fortune amoni moteur libanda boye mpo ani? Maman, est-ce que bosololaki na papa te? Mais oui, napesi ja mbongo tu makambo tu. Et puis nde bofandisi motuka chantier boye c'est pas bien. Omoti makambo nyonso ekangami. Biso toza na problème te. Motuka eyaki eyaki na problème ya moteur. Moteur eza bien mais eza na biloko ya mike mike bourrage ainsi de suite. Topesaki ye devis, ayela biso mbongo ou bien asombeli biso ba pièces. Tokangi, tozongisi na place motuka ekei. Eza motuka ekosala 2 3 jours te. Bino nde sombeli biso mbongo, biso tolivre bino motuka te. Tosali mosala bapesi biso mpe na main d'œuvre. Biso biso ovivaka na main d'œuvre. Soki oyelinga mbongo nakangi. Natie na place. Motuka etamboli bopesi nga mpe main d'œuvre, nga mpe na vivre. Mais deux semaines vraiment papa. Attention boye c'est pas bien. Hein? Yango nini yango ko? Mutuka yango na station ni bafuru ya nini ya mapa? Non, c'est bon, c'est bon. Imbécile nyama nga linga bato ya Ah, boye te. makelele s'il te plaît. En tout cas, faut bosala effort esila parce que oyo eza voiture à chantier. Ndenge elali boye, misala nyonso ekangami. Faut bosala effort esimba. Mituka epola boye tolinga yango te na kati ya République démocratique du Congo. Esi da président alobaki balongola yango. Alongwa kuna alongi kifiatu. Awa toza na conseil. Eza lokola Botama mituka ya poli. Imbécile na matoni ngai nazali lokola motu ndenge na bato lela na kati ya bilanga mpe. Pourquoi osanga boye ko? Oyebi ngai nde nazalaka te. Mais c'est bon. Ah, ndeti bakopi na ngai mpo bakobongisa voiture. Bakosala ndeni bwana komi nini kote nini? Non, biso toza sur OIA, OIA 53, na Kitambo juste hôpital. Hein, okozwa pe numéro d'appel, oye kaka naluka garage Nouvelle Vision. Oui, et pas ça Maître tombe bien. Richard. Ouais. Hein, nakopesa numéro d'appel eza 085 66 74 427. Yo kobandela yango deux fois po bato mosusu. 85 66 74 627. Ok, mais sikoyo na bi eh, mpo na bosala effort ngai nayebi mobali na ngai bien jamais akofuta mbongo ya voiture te mais naopesa omela mwa mai bosilisa yanga Te, misala. maman s'il te plaît, mai naboyi te. Mais yela nga nde mbongo nasomba ba pièces lelo toza mercredi. Au plus tard samedi mituka na bino ebimi mpo nga mpe nalingi na garder mituka ebele na garage te. Chef na bino aza? Responsable abimaki mais nga nazo remplacer directement ye. Donc lokola omoni nga omoni mpe ye. Oui, y a pas de problème. Wa bakiti na bino mpe kaka? Te, atelier menuiserie mpe ezali basala bakiti kitoko. Ah, Otala mpe soki bon, apprécier je osombi vois. mpe eza eloko te. Carrière non, s'il te plaît, attends, non, bakiti. Ah, bonjour, hein, monsieur. Conseil la facture ya ya salon bakiti oyo. Oui. D'accord. Merci, non, c'est yango. Gary. Nini yango? Eh, nini yango obenga na kombo nini? Nga na Ujana Cerci. D'accord, Ujana. Na nge na sola na ça tombe bien de bakotika nga na garage na profiter mpe nasala remarque. Remarque yani? Tosolola. Kasi tosolola déjà. Ouais. Omoni Gary, acte ozopoze wana oyo okomi nango mikolo na osepela nango te. Comprendre? Parce que ndongo oza wana ozalaka bien nyonso osengaka nga napesaka yo. Mais na okomi étrange. Nazo comprendre yo su te. Je sais bien que mwana aza mwana yo. Nayebi très bien. Mais ba acte okomi opose wana ocomprendre te wana besoin nakufa to nini? Yaya, oyebi da bien nga na yo déjà tosololaka bien. Yo ba bénéfice ba, ba capital nyonso tout okangi. Olingi to opesa nga ta tio moko te na bando ozwa. Est-ce que ezalaka? Eh, bongo makambo oyo osanga na sepela nango na ndeni. Nga na bongo. Et puis olobela lokola mwasi. Bona nani? Bona nani? Oza papa neti. Eh, ata na papa na ye. Tozali na ba camarade nazali nani? Oyokaka soni te. Ozoka no ata soni te. Ozalaka deka. Kote mosusu camarade na nga janana, kote mosusu papa na ye gari. Somo ninga bongo nakoma lesbienne. Eza mawa. Nalobi hein. Ah. Facture na moi. Ah, merci. Hein. Pesa quelques minutes. Osimba te. Oteli. Quelques minutes. Na beso kana zwa numéro mo boye wana nga pe ba copine na ba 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 mo ba salon mo boye. Zia, laksa. 081 30 31 311. Comment nene? Mbayo. Mbayo. Meuble. Meuble. Pas maître 600. Maître 600. Assisa batu kitoko. Merci hein papa, merci. Tala nga boye. Non sola na yo, non ça va jeter. Na memaki oyo otikanga mpona sola no. Au moins on continue karato, en tout cas on est d'accord vers yo. Comprendre? So oza na besoin eloko senga nga calmement. Koyela nga ba grimace wana totyanga ba merde na mutu non. Tika nga fana. Nakolinga yango te. Pardon, tokabwaka boye pardon. Kay tokabwa bongo keye na ndenge na ofuta transport mpe na mbongo. Eh, appel nous na comprendre yango te appel ya ntongo makasi grâce s'il te plaît yaka yaka nini yango ekobetisa nga motema bongo te nazala mwana bato nini yango e loba no makambo nini Na nga naloba kaka na na baproblème mo sérieux bebe. Yo oza camarade na ngai, oza mpe kaka lokola famille na ngai. Soki problème na ngai nakokufa na nga mona motema te, mais oyebi Rols. Moi baquestion bete ndonga alingaka te rosa mobali ndonga nayebi sikoyo tunanga baquestion bongo ndeni ma chérie si y a un problème explike ngai esili. Oyebi ke Rols abotaka te. Yaya boni baje boye ko boni baje ya mabe boye rosa abota te ndeni boboti mwana ndeni boni baje boye yaya. Oh, bosaka na mabala aire moko eh. Loba na nga makambo olingi oloba na ngai nini yango rosa abota te ndeni tandis que bona grande fille na bino bongo. Oza sûr? Ah, eza vraiment longue histoire. Eza mpe pasi mpe mawa. Sikoyo olingi oyebisa nga? Okomprendre yango te. Mais nazobika mpo nayebisa. Eh, lomba kuna nga na sonne yo nga nabengi yo est-ce que nabengi nga na sonne na yo omoni bato oyo Eh. ogangelaka ujana wana eza bango Nini? Bato oyo ogangela Mama, wana eza bango. Nayebi yo Keba te. nga nga nayebi yo te. Te basi Soki ya ozalaka boye. mwasi ozalaka Te mobali biloko ya nayebi yo boye. te. Kobenga bilo te Eh. mpo bakotisa jamais ponda ta besika Mama, moko. nayepa Donc, na yo nayebi yo te, nayepa na ye. Kokota na Eloko oyo nayepa na yo. Eh, mwa maboma na mitu na bino boyebi eloko nayeli aya te mama okoma olobaloba. Eh, batanga basi la ujana lokwa ngai la sersi batanga yo. Jésus. Baotanga biso ndeni oza mobali nga na mwasi baotanga biso Mama ngai mabe te. ayepa na yo. Ngai oyo nayoka yo obeta nga. Nabetela nde. Eh, baninga basepela ngai nasepelaka te. Yo monango wapi? Est-ce que oyebaka ete wana bato? Bato nini? Est-ce que oyebaka camarade na nga aza wa? Bien sûr mpo oza camarade na nga, un peu de respect naza mwasi ya moto. Un peu de respect noloba na ngai un peu wana ekóma lokola nde tioka na manjoli tsotso. Nzambe na ngai. Oyo bokoma okamwisa ngai. Nakamwisa na nini? Na eloko nini nasali ya malonga nakamwisa yo? Eh? Natongeli yo nini mpo kamwa? Namemeli yo nini mpo kamwa? Mais Yaya! arrête, attends! Eh. Nini yango ya nini? Eh. Eza nini? Yaya. Okoki koarrete babuto bango wana te? Arrêtez ezalaka mpa basoda. Arrêtez, gardez-vous. Ngai sikoyo ujana na ye nde. Mais si y a un Biso tu problème. tokolia, biso tu tokomela, biso tu tokosavoure. Ka bino mo bosavoure, ka bino mo bomela, ka bino bosala nyonso. C'est Nga bon, ujana- ok, c'est bon. Eh. Façon, elle C'est azala bon, camarade na nga. attends, c'est bon. Apesa nga oyo Nalobi, nyonso. c'est bon. Eh. C'est bon. Bino bosaka bachia. Ma chérie, s'il te plaît, oyo ekomi sérieux. Ce problème eza ujana koyeba bino baton oti oza mwasi ya libala ndenge ogenga biso mobali no akoti boye akomprendre te ke eza kikamarade ye bosala bino mibale eza nini. Oh, boni ba bêtise boye on s'appelle. Kopesa nga mokongo te, tosola nga na face à face. Dimitri Bongania. Banda ndako. Ngai nayebi bino ba show. Tika nanu Maylor, banda ndako atikali oloba te. Tayo na oloba te, biso toyebele boye te. Toyebele na ba show, tosombe masango oloba te, bato bana ekabu. Lepso wana zemi. Eh, obandi. Yaya, ya question zemi te. Obandi loba tosala to. Ya ya question zemi te yaya. Makambo ezolekela ngai nayebisi bino. So bozali lokola ngai me na mito batiki bino na mama yemo. Koseka te Maylor, Mama koseka te. naoseka. Eh. So ozali ngai yaya na miti oyo naomela te. So ozali ngai yaya na miti oyo batiki oyo na kati ya morgue, me lobi bakokunda yo. Makambo seke eza sérieux, hein. Mpo namoni mai biso enge kita boye. Yi, Non, non. Oregle. Ya. Ya ba jeune na ye. Yaya. Ah, boyoka ye na olemisa wana problème oregle te. Ya ya ku question ya règle te yaya. Boni kama na chancel vie. Mpona beta ya miso wana mwasi moko azalaka mwa bien wana yaya. Mobali moko auta poto ba makopi na nga. Mobali wana tokutana nde na Fiesta Club. Aproposa ngai, ayebisi ngai ke aza na besoin mwasi moko abala. Natala makopi na nazala na besoin napesa ata moko na bino. Mais nde navanda natala bino tout. Mitu na bino nde ekota ba fourmis. Ya yo nde mutu ezala bien. Ya yo nde ekota ba fourmis. Ya yo nde mutu ezala bien. Ba nde ba ba choka ba manjoli chocho bino. Ah bilobeli. Manque biso. Oma makambo alinga ovanda boye te ovandisa nga masolo olinga obeta Okobeta lisolo. Oya kotambusa vie na bino kitoko te bona opesa bino mobali. Totambusa vie kitoko yo nde otambusa vie kitoko. Boni mobali. Ujana boni. Wa mobali nuna bokangama na biso poto tolata otalaka oprofitaka wa mobali. Yo utala longo wa gojila koloba. Eh yo koloba na nga te. Omitala na nga te. Eh. Babote evanda to trop. Tozongisa na kombo babotela po mama na papa babotela na gari. D'ailleurs mona omela su basaka tosombeli lobaka tuna eloko te kende tokoesinga na bongo bongo papa bakisa biso mama tika bete aloba wa azoloba aloba kuta kende kaka aloba sisa inga na bino kaka boye bobengana nga loba yaya nazwi nayo opesa chancel vie ndene Chancel kama na nga na beta beta. Kama na makomi na ye wana. Ye wana. Moto ata bien te. Alors moto akende akata ngola. Na pesa Chancel vie. Bayoka pe na Chancel vie bien. Abala Chancel vie. Babota ne mwana ye kuta lela mwa mapasa. Yaya. Na pesa ye pe kitoko. Yaya. Babalani pe. Bakoma ovanda bao mibale. Siko botangani yaya. Lobaka nde ozoloba otunoni ozopesa yo mino ekatana nde babetaka lokwa nde pa motu mosusu tata otelemi tika mbala moko sia olingo manke nga moto aluka mwasi abalaambongo apoki opesa moto abali ye ozwi na mbongo na nyonso opesi na mawa nde biso biloko ya boye boye omona te banzoto ya boye boye omona te bongo na rate bino vie ojala nde toomona ebino kosopa masango ya pardon bokaka lisu merci nga ndima na tolia mbongo mbala malembe malembe nga na zelo alitoi merci zwa na kasi yaya bayobima na mwasi nzoka nde mobali yango abotaka na ye te sikoyo ye la fille yango akestion ayoyebisa ngai nini ke ye chancelvi yango alobi nango makopi na nga mobali opesa ngai abotaka na ye te sikoyo olobi nini nga naloba nini nga vraiment nga la cerci ujana la cerci naloba nini saboya kaleso aboya soutien naloba nini o yaya nga alingi kaka tobotaka nga nona se tie nga no toya basi basi tolataka basoutien biso mbale totyaka bakaleso biso mbale nazwa bande genique natyaka na kati yo soki ozobanga nabima nano nabima no na ndeni nayebisi kaka yaya luka na yo kaka coka moko na ndenge ya libanda bobima na ye yebisi nga yaya nakoluka coka te na ndenge ya libanda mpo coka so naluki na ndenge ya libanda verité oya obima nga aza besoin biso mibale tobima biso mibale na ah tobima biso ah, mibale otelemaka natema lokola lumumba tema kuna atemisa drapo kaka natunisi otelema oh, lumumba nde moto atemisa loboko nayebisa bino nini mwa mobali oko akosana kipele deke mandefu nde ezala makasi akosana kipele pardon boyoka no boyoka no ngai boyoka no ngai sisa doko mopesa wa dani ngai na nzoto napesa mingai kasi nga nikutu zwa no nde coka otya kuna na kati oyoka mingai lisusu ozo comprendre makopi na nga toya kobima na ye napesi ye mwana ozala na bana napesi ye mwana obimi ndeni siko yaya navaka boji mosusu nayoki kaka obimi na ye nde nini opesi ye mwana nde nini yaya ka nde mobali nyonso obimaka na mwasi oza mobali chatota ota nde nini oza bilo mosusu makambo ya boye boomona te banzoto ya boye boomona te ntango nabongwanaka bomonaka te nga bino bongo motema ya na douloureuse yaya tina aloba bino boye naosepa nde nalobakoseka ekomi serie boti koseka yaya naye opesa chancelvi mwana ya navanda kaka boye chancelvi abeta lisolo bazwa mwana wana basombele lupango eh! eboyo kasi bapioni yango wana eloko wana nakatanelaki ye yaya. Mwana lupangu ye aovanda bien yo sikoyo nini? Yo api yo nini? Kasi yango nayeba na bino napesa nayebisa bino soki bino bopesa nga conseil. Conseil oh, mais yo moko na kati ah, mwana yo po récupérer mwana yo. Ozwi conseil te na kati. Otika mwana azala kuna azwa bomengo mo bosondeli osino te yo ozovivre na pasi. Chancellerie basondeli lupango ba aparte basondeli lupango mobimba basengi ba appartement. Yaya nga na ogane loo te tama kosalite na nango mpo na lukaluka vie na nga mpo napesa bino ba vie opesa biso vie te opesa biso so opesa biso vie olinga opesa biso mobali wana na kari club nakabelaki yo mobali ah papa longwa mobali na nakene yo ah. na kabelaki afuta kuna bien te yo nde olingi kaka kopesa pesa omoni nde eza na oyokana yebisa yo yokana botikana koseka nanu omoni nde eza boye na minute oyo ose retrouve te donc likambo kuta oraisonne eza te deya réponse déjà ezali epanzana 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 yango nga mpe na raisonne kaka ko topanzana kaka Grâce, tu sais, problème donc eyelekelanga fort hein? Hier quand je parlais avec Mimi Alema, donc osiliki osilika nini? C'est ta cousine. Osilika nini? Osekisa ngai yango. Tu sais, tu commences à me prendre la tête. Hein? Non, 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 putain. Nga na silika po ba pelle no elekaka. Kosola Mimi Alemba, un problème te. Chou, osola ba 2 heures du temps na Mimi Alemba. Bosolola nini nga mo mwasi no naza a. Chérie, arrête de mettre eh. français oyo existe. Pas asali chaîne. Pas chaîne yango wana. C'est pas ça. Carrefour des stars eta muso mutu. Omoni ngai. Omoni nga oyebi nga bien. Mais avec toi, est-ce que tu crois que nga na bokobima na Mimi Alema, ça n'a pas de sens? Je sais très bien que aza ndeko na yo grâce. Obima na ye te, nayebi kosala yango te, mais faut comprendre bazuwa na ya mo ezanga mal place. T'inquiète, je t'aime. Je vais pas te mettre. Yo, tu sais, jamais nakoki komélanger na bato mosusu. Tu sais, même Celo Kabase na, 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 na Chicago, il m'a appelé ayebisi ngai donc grâce faut otyaka ye à l'aise et tout. Olo makambo Celo Kabase, ata mwasi na à l'aise, yo tianga à l'aise. Otianga à l'aise te. Qu'est-ce que tu racontes? Yo natiaka à l'aise te. Tukuna comprendre makambo yango te, ekoma bongo kwani. Chérie, lobi nazalaki epa chancelvi makambo elekami kuna antuka naoyeba te ntina lali na lamuki etrouble nga motu chancelvi eza nini mais bango baza banouveau marié ndenge tika eza kezo kutaki nouveau marié te parce que bana mwana bango grande fille déjà sa koli bien sûr chéri makambo chancelvi mais promettre nga oyesaka mwana te chéri donc ilekele nga nayebi te makambo nini yango eleki kuna eleki omoni biloko mosusu ya kowela kobanga bongo te nga na mwasi no soki nga na oyebi so likambo kowela te obetela camarade tellement te na oyebisa yo aza meilleur ami no makambo na oyebi so ekoengage yo te mais nga na osupplie yo oyebisa ye te dis-moi qu'est-ce qui s'est passé là-bas eza question sylvie ezaka vie ya couple na bango chéri Chancelvie ndenge aza na ipare ndenge ye ayebisi nga ngai ayebi na nga yango te soki mobali na ye abotaka te quoi nayebi te nga nayebi eloko te nazo expliquer arrête de dire du n'importe quoi ça n'a pas de sens abota te siko mwana bongo ya mwasi wana malembe tozokende kasi grâce moi je ne peux pas bakoma kolobela kombo na ndenge kisungisi bakoloba na ngai bakoloba te soki yo olobi te chéri na nga te Chérie, ça va ouais, comment Comment Tout doucement. Hey. Là. Ça va Eh, yo bongo na nga. Yo bongo. C'est quoi le problème Comme eza yango te nabeteka makambo kamana makambo obengaka ba 20 heures na olingana nga yango te nga nayesaki 18 heures so ebeti heure bolinga bato banda yango wana nga nalinga makambo ba 20 heures te Je suis avec mon ami, tu sais très bien si je suis avec mon ami. Chérie, ça va Ça va pas, ça va pas. Ça va pas. Qu'est-ce qui ne va pas, Roger Je viens de l'hôpital. Makambo na je n'arrive pas à comprendre. D'examiner ngai, tout ça, tout ça, bakotisi nga bena kota bena bima boye. À la fin, bayebisanga kende eza boye, naza na problème donc ngai na vie nakoki kobota susu non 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 je n'arrive pas à comprendre c'est quoi le problème nasali nini ya mabe ngai et je non écoute-moi est-ce que tu peux tu peux croire à ces bobards là comment hein? papa mais docteur aza lokola nzambe se soki alobi likambo nazo comprendre te seigneur tu sais nga na vie nga souhaite nabota ata 4 bana nga esalanga bien avec mes, mes biens nakotika lokola mwana moko dieu merci josephine moi aboteli nga mwana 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 moko soki ezalaka bongo te vi nanga nga suka ndenge nini cher tu sais omoni. Omoni makambo mosusu fo okumisaka kaka Nzambe. Omoni Nzambe asali yo grâce, apesi yo ata mwana moko. Eza na bamisusu kutu Nzambe apesi ata eloko moko te, aza na mwana moko te, aza nango ebele, mais aza nango. Donc okumisa kaka Nzambe. Docteur wana asali obekisa bien. Asali tout, mon chéri, il a fait tout, il a fait tout. So sikoyo nani chancel vite, mais lelo vi nanga, donc so nakufi lelo, donc histoire nanga. Non, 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 arrête de dire ça. Okufa te, okufa mpona nini, mon cher? Eh, mon cher, okufa mpona nini? Oza déjà na mwana na yo. Chancel vie, c'est pour cela, chancel vie, nde ya boye nyonso kaka fana napesa. Calme-toi, c'est la vie, ça arrive, tu sais. Ekomaka, eza vie, c'est pas une chose moko emema na liwa. Rolls, hein, tu as tout, oza na makambo nyonso. Osekisaka fort. Donc ndenge Cristiano alongwe na Real, donc yo mpe okomi na moto ya Juventus. Nga naza fan ya Real de Madrid et non fan ya Ça tombe bien, ça tombe bien. Ili kaka boye tobeta lisolo. Nga na moninga bolonga nga te, bino mibali bolonga. Nabengaka yo okumisaka Barça te, équipe basalaka joueur. Nga na te, nga salanga joueur moko te, nga nalinga ndenge équipe. À part ça, tu sais, on est venu ici juste pour te former. Voilà. Moi avec ma chérie, tu sais, na mosala na biso matinga promotion. Oh, mon cher, félicitations. Matinga promotion et, ouais. Et on m'a dit, oui, il faut baloger quelque part en dehors ya Kinshasa. Comment ça? Mais oui. Yo olingi yango, yo uta poto. Je suis venu te dire, vu que tu es mon ami d'enfance. Papa, poto, ah. Non, je voyage pas, c'est pas en Europe. Non, qu'en Europe, c'est juste ici en Afrique. Bazo bazo mite ngai na Lubumbashi. Ake kosala reste ya vie nanga là-bas. Pour du bon. Pour du bon, ti oyo oyo yo ninzo totikalaka boye. Donc ndenge boye totikalaka. Obiki na nakekende na bomashine noka nde mo boyo bakatangezi yo mpo bakatangezi. Arrête de suivre les histoires. Kinshasa eza na elengi moko, Kinshasa. Longo na nsima, mama, longo na nsima. C'est quoi ça, la Kinshasa? Responsable, toi, tu sais, des fois tolukaka mpasi moko boye to se défouler, ça fait aussi du bien. Grande sœur nanga na Canada, Mimi Alemba, abengami nanga grâce. Nakende Paris, nakutani na la pièce unique, mwasi mwana para ntongo aoyemba nzembo nana oyemba Makatangez. Tala, abika mwana ye. Nazopekisa koloba makambo apime na ngai. Longo na nsima, longo na nsima, mama. Non, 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 je te dis, Kinshasa eza na elengi moko boye. Soko oza mosika, ozotala, otala motu apublie na Facebook, azolia ntaba, azolia tendo, epekisaka motu. Chéri, non stress. Omoni kini ya na bilengi nango, yo bakuti bakatangese bongo. Nakende concert aye son na ozone, bébé, générique nomisa likolo atuka na yebi te, makata solo ntango makopine. Bébé, ça va? Maman, viens comme ça. Ma fille, viens comme ça. Allez, viens. Viens chez papa. Allez, viens. Viens. Chance, yo bongo. Chasalvi, c'est quoi ça? Et puis, nazobe mama na ngai azokende. Tokende comportement oyo bana mokolo. Non. Oh, na ndeni? Oh. Nakomprendre te. Chasalvi. Chéri, tokende s'il vous plaît, po oyo. Vous voyez ce que moi je vois? Oh. Chasalvi, c'est quoi le problème? Hein? S'il y a un problème, expliquez biso kasi. Maman, nayebi eloko te, je sais, je sais. Mais soki na ye kasi te moso. Nga moko okoboma ngai. Eh bébé, viens comme ça. Viens comme ça. Chancelier, dis-moi. Ozosala oyo, dis-moi. C'est quoi le problème? Eh, Chancelier, tu sais, le problème dans ça, na mona na cité, c'est toi yo opesanga mwa kimia. Chancelier, dis-moi, c'est quoi le problème? Ma chérie, demande là, demande là, si ce problème, Chancelier, demande-moi tout. Je vais te donner, ma chérie. Ma chérie, je n'arrive pas à comprendre. Alia. Chérie. Nini yango? Eh bébé, Alia. Nini yango, s'il te plaît, yaka na toso. Chancelier, c'est quoi le problème, Chancelier? Nakoki te. Peut-être yo koloba eh. Jana, Jana, yo yo nde moto okotela nga na bapromese nazala nango Jana. Mais voilà, c'est quoi le problème Jana? Yo moto okotela ngai, yo moto opesaka chantal Jana, c'est quoi le problème? Tunga se. Jana, mais voilà. Edemande nini? Ekomi na. Azolela azobanga eloko te. Chérie, Jana, yo moto akotela. C'est quoi le problème? Qu'est-ce qui ne va pas ici? Mais change, nous nous avons pas nous avons des policiers, un problème, nous allons régler encore ici. Vous avez changé avec ta femme? Rien, rien du tout, rien du tout. Tout ça qui n'a bien. Et puis, abîmé. Oui. C'est quoi le problème? Dis-le-moi. Beko bapota noke. Quoi? Kali solongo. Yo no proposer gari kamala na ujana. Pardon? Proposer que proposer nini? Proposer nini? Anapota na ye. Nom de Dieu. Obota na ye après. Ella. Dimitri Bongania. M to M to M. What is it? It's Exocard. Yeah. M to M. Tika mwana bato. Obengisaki ye na resto, osombi biloko ofuti, omemi ye na supermarché, oponi biloko ofuti, obimisi porte-monnaie, okabeli ye badolar, akomi na posa azonga epa na bango, olingi omema ye na kuzu te. Tika mwana batu, tika tika mwana batu, tika mwana batu, tika tika mwana batu, tika mwana batu, tika tika mwana batu.